ASTV Media. Aimez, partagez et abonnez-vous. Bonjour, bonsoir, balande émission Chaotech, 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 Chaotech. Chaotech eza émission na bino oyo elobelaka masano ya boxe, MMA, catch, judo. Chaotech lelo eza plaisir mpo nazoyambela bino mutu moko mutu munene champion na masolo ya sport boyokake kaka na telefone na telefone lelo nazwi ye en live bokodecouvrir ye lelo eza nani oyo nakoyambela bino oyo tosaka baanalyse na ye nde tokolobela lelo alors yo nano s'abonne na chaîne na biso te s'abonne na chaîne na biso clique cloche ya notification clique ngonga wana soki totie baémission ekomelaka ozwaka yango direct omoni ngonga wana beta yango mpenza deux fois ngenge ekoma noir soki totie baémission ekobanda okomela yo yo mpe osi osabona nano klika ngonga wana te tosengi oklike ngonga wana soki totie baémission ekomelaka yo ekozala plaisir mpenza alors mikolo bokokamwa tokomi mpe kotya bacatch parce que toza partout tosalaka émission politique oyo tobengi dépêche actualité à temps réel tosalaka mpe émission oyo tobengi Chaotech. Bobosana pe te toza na chaîne na biso mosusu ya YouTube kombo nango As TV Découverte. As TV Découverte oyo tozotambola ba monde entier mpo na kovisite bamboka bacommune Kinshasa, Lubumbashi partout. Et puis kala te chaîne na biso mosusu ya YouTube ezo ya As TV Movie oyo tokokoma koproduire bafilme batheatre. Donc totie mpenza sikoyo masolo ya As TV mpenza en marche. Sans plus tarder, nazoyambela bino champion Mohamed Engambe. Champion Mohamed Engambe, mwana na biso Martin Bakoli. Mpo nayebi yo ozalaka fana ya Martin Bakoli. Mpo nga bafingaka ngai yo nani ya Martin. Yo aka fana Martin Bakoli. So nabosaki ye na émission, obatolobela mwana mboka. Mais Martin Bakoli asala entraînement na boulevard du 30 juin, monde entier bacritique ye. Est-ce que asali mabe ndenge asali entraînement na boulevard du 30 juin to asali mabe te selo yo? Ah, vraiment, donc namonaki image yango oyo tout le monde amoni yango, ozo comprendre. Des zones même a publié yango na des zones. Nga nakotaki natali bacommentaire, tous les commentaires batiaki na des zones bafan na boxe eza négatif. Omoni bacongolais biso nde tosaka analyse boye, eza très important. Omoni bakomba mingi na boxe, bato baorganisaka bakomba ya boxe ekoma bafanatique. Soki olandaka boxe, bapromoteur bakoma kotuna bolingi boxeur oyo abunda na boxeur nini, bato babandi kocommenter nde à partir wana promoteur azoyebake bafani balingi nini oyo. Donc bapostaki eloko wana na design, tous les de, tous les des commentaires batiaki na des zones ezalaki négatif. Côté même ya bacongolais ezalaki mpe négatif. Nazwaki commentaire moko très important, bacommentaki na des zones na anglais. Motu moko alobi bakole wana bozwa kokumisa ye, atikala ne kosala exploit moko te, abeta Jare Anderson, ezali boxe. Jare Anderson azali boxeur oyo bokoki kokumisela yango Martin Bakole te. Nazongi nao na question: est ce que commentaire wana motu wana tie, est ce que aza na raison? Alobi Bakole nga na bunda na boxeur expérimenté te, botika kokumisa ye ndenge abetaki Jare Anderson. Jare Anderson aza boxeur expérimenté te, donc Bakole aza nao na niveau oyo bootya ye te. Est ce que commentaire ya fanatique wana mpo na yo atake expert acommenter bien to mabe? Bon, toloba ne côté aza na raison ndambo moke. Ozo comprendre na sens nini? À part combat oyo tomona Martin Bakola bunda ya makasi eza na Hunter. Na Hunter, oui. Voilà. Merci. À part combat na yebisaka komona Bakola bunda makasi. Ah, eza te. Ngai ntango abundi na Tony Yoka, nasalaki émission sur yango na Congo, bamonaki ye lokola roi. Ngai nayebi yango ke Tony Yoka, c'est un faux boxeur. Na top, ntango babundi na Bakole, Tony Yoka atikala kokɔta na top 10 ya monde te. Tony Yoka na bunda na Angleterre te, Tony Yoka na bunda na Amérique te. Tony Yoka abunda kaka na France, na Zénith, na Bercy, na Zénith balukelaki mpe abunda. Na palmarès ya Tony Yoka, aza na baboxer oyo ya makasi te. Bakola abundi na Takam. Takam aza vétéran. Entende ezalaki combat ya makasi ya Bakole. En tout cas, merci ndenge olobi yango. Bakole na nabundi mpenza na boxer ya makasi te. Sikoyo tozongi na question, parce que ezali question natunaki yo. Kos'entraîner na nzela, monde atie bacritiquer mpo na yo, okoloba nini? En tout cas, bon, tout d'abord, kosala footing eza mabe te. Ozolanda, kosala shadow sparring osalaki wana eza mabe te. Alors, mpona kosala footing, esenga fo na lieu nini, na environnement nini kosala footing. Ozo comprendre? Kosala shadow eza mabe te. Kosala na côté nini? Ozo comprendre? Ntango osala footing na kati ya centre ville, na boulevard du 30, eza bato bakotuna mituna: mais c'est quoi ça au juste? Yo oza un boxeur professionnel, oyebi que non, voilà, que non, so osala footing, tu faut kende bakote mo ezala neti na baparc. Ozo comprendre? Bakote mo eza mwa reculé. Akoki mpe kosala mpe na boulevard du 30 juin, mais kozala vers ba 4 heures du matin. Ntango bato balali, ntango bato balamuki te, voiture ezolanda mpo na sécurité na ye. Namona yango, ba Tyson Fury basalaka, ba Mark Tyson, ba Joshua, akolamuka 4 heures du matin, aokima place moko isolé, mais azokima na team na ye, bavoiture ezolanda mpo na sécurité na ye. So ezali ba 4 heures du matin, ekoki kozala, mais en pleine journée, ba 13 heures, 14 heures, heure bato bawuti misala, bato bazokende misala, batransport ezoleka, et puis azobeta makofi na bashadow côté ya côté bacamion ezoleka, mpo bato bazoleka na bavoiture bamona. Est ce que eza professionnel? Eza vraiment un professionnel, toloba. Comprendre, parce que omoni, heure moko koyoka aussi ezala aussi malamu aussi. Ozo comprendre? Omoni, tolobaka na mokili, moto akoka azalaka te. Ozo comprendre? Côté omoni que non, voilà, oza peut-être na mbeba, tuna conseil bato mosusu bakoyede yo. Ozo comprendre? Omoni, tomaka tokita, Martin Bakole asalaka même kombo, asala kombo worldwide. Ozo comprendre? À partir ya kombo ya Anderson, kombo na mateki makasi. Ozo comprendre? Alors, ntango aza na mesure ya protéger kombo na ye te, eza aussi malamu te mpo na ye moko. Ozo comprendre? Pour so azali na mesure ya ko kozima kombo na au sérieux, makambo na kosala yango te. Kosala footing na centre ville, akosala yango te. Ya raison nini? Oza na combat. Raison ndenge atiaki yango wana, atiaki mpo promote Bakole to atiaki mpo bacritiquer Bakole? Mais non, je crois ye moko olandi ba bacommentaire. Commentaire négatif, presque négatif, négatif. Nyonso bacritiquer na baaméricain, baanglais, bafani ya monde ya boxe, basomba ya boxe, ezalaki seke deso na atiaki yango mpona acritiquer. Oui, c'est ça, ouais. Merci mingi. En tout cas, Martin Bakole, il faut zwa boxe au sérieux. Biso mpe toza baboxer, malgré tozwi bachance ya kokóma balevel wana te. Ndenge natuna, Martin Bakole alobi asosala footing parce que aza na combat na décembre na Kinshasa. Mais ngai nafandi na monde ya boxe, yo mpoza analyse. Chisor alobaki na Martin Bakole, promoteur na ye, aza na babotoli licence ya télévision. Nauti kolanda nde mikolo asigné na BBC, mais BBC aza mpenza makambo ya boxe te, yango bazocritiquer yango makasi. Pourquoi Bakole azolobaki aza na combat na décembre? Natunaki bato, bayebisa biso akobunda na nani, promoteur nani. Yango natuni yo atake pa analyste, est ce que Bakole aza na combat na décembre? Na bahoraire. Alobi akobunda na décembre na Kinshasa, yango azoprépare. Bon, ntango mosusu wana eza local, ozo comprendre? Mais na bahoraire oyo ya boxe, kino oyo ezala na mondial, kino voilà, aza fina na programme, aza na combat te. Ndenge toyebi, ozo comprendre? Soki ezalaki tongo, toyeba ndenge ezalaka. Ozo comprendre? Po toyebi combat lese ezali, toyebi combat ya cavale ozobunda, tout toyebaka. Ozo comprendre? Mais mpo na Martin Bakole, en tout cas, aza na combat te. Bon, soki azalaki na combat, ndenge azoloba wana, mbela misi eza adversaire na ye. Soki aza na adversaire na ye. Promoteur nani? Donc voilà. Azoba kaka, mais ala combat avec nani? Abona nani? Bon, oyebi ke en tout cas tozosukisa lokola mpo na tuni mpo yo chaque émission so nabosani Bakole, olobaka mwana mboka, tolobela ye. Non, aza vraiment donc mwana mboka, ozo comprendre. Moni Martin Bakole aza un bon boxeur, ozo comprendre. Ezaka seulement que non, voilà, négligence aussi. Ntango mosusu azwaka mpena boxe au sérieux te, ozo comprendre. Donc vraiment esenga fo aza na management malamu. Donc oyo kino, voilà, bakopesa baconseil ya malamu ti oyo eza na sens te kolela ernest. Voilà, un boxeur lokola ye, non, aza na combat te, azoki na dernier misolo mosu lelo abiki no. Voilà, soki ti tokomi na année prochaine, soki azwi combat te, akotika na ye. Yango na bi asi alobaki azotika ne boxe. Soki batiki combat te, akotika na ye. Donc ntango oteli, ah. Kabayeli mpe azozwa bacombat te, mais azoloba te jamais akotika, azos'entraîner kaka. C'est ça. Donc olandi émission, alobi soki azwi combat, mais yaka alobi ke akobunda na décembre, mais comme lisusu ye moko Martin Bakole azosa contradiction, aza na combat na décembre, aza na combat, soki azwi combat te. Mais nga na so nayebisi bato ke Martin Bakole aza na combat te. Oyo nga nalingaka Martin Bakole te, nga naza expert ya boxe, nalandelaka boxe. Nga na miziki kutu, so otuni nga, nga nalandelaka boxe seconde na seconde. Nazoyeba makambo nini na s'affilier, na s'abonner na tous les pages ya boxe. Naza koyeba ke eloko boye ezosalama na minute boye. Mais Martin Bakole aza na combat te. Chisor ayebisaki ye change promoteur, mpo Chisor Adel boye aloba vérité. Bato balobi ayebisaki ye bavérité oyo congolais fala fungola misu ke change promoteur, ozozwa boxe au sérieux te. Sikoyo président Frank Monzele azalaka na Angleterre, nayebi te soki oyebi ye, aza ancien boxeur. Napesi yo mbote, président Frank Monzele aza ancien boxeur. Et puis président Frank Monzele azali azalaki président ya fédération ya boxe na Congo kala. Afilmaki babi ya Martin Bakole, babilokos, alobi ke Martin Bakole mwana abebisi carrière na ye. Il fallait azalaki mutu moko akóma na bamillion soki azwaki boxe au sérieux. Tala, azola bilokos, bacamion pola pola, bakombie pola, baboîte pola. Bon, so na niveau na nga, soki naa na babiloko Martin Bakola na baboîte wana, na niveau biso bamikili, c'est grand car, kombi, boîte wana eya déjà, c'est bon. Mais na niveau ya Bakole, nga napesi président Frank Monzele raison, eza na niveau ya Bakole te. Na niveau Bakole aza na mondial, eza na niveau nete bamituka wana ya minene na ba 207 ebomaka na baboîte wana. Auti mpe kosala lisusu compagnie ya sécurité, MB Sécurité Bakole. Est ce que Bakole aza kos'embrouiller to azos'embrouiller te? Heure moko osali boîte, osali compagnie ya transport ya ba 207 ebomaka, heure moko osali compagnie ya bamituka minene, okende yango na Mbushi Mai, sikoyo ozosala compagnie ya sécurité. Biloko wana nga namonaka bayaka ko mingi, baboxer bayaka kosala yango après fin ya carrière nde investir na carrière. Azo investir mingi na bandako, mais après boxer mbongo bazalaka mingi baactionnaire. Est ce que Bakola eloko wana azosala, azo investir na désordre? Sécurité ebimi, boîte ebimi, transport ya 207 ebomaka, ya bagrand car. Est ce que eza mpenza discipline ya un boxer? Parce que boxer, namona bakota no na business, aoconstate na carrière, parce que boxe eza mpe eza charge. Olanda bacalcul ya business, 207 ekotiaki combien? Po 207 ekoyela versement ya 100 $, grand car ekoyela versement ntango mosusu ya ba 300 $. Sikoyo namona baboxer aza constate kaka na boxe mpo ezofute bamillion. Siko est ce que koloba nini place wana? Eza mpe eza première question ya suka mpona Bakola. Après natuna motuna suka, to clôturer. Ok, mpona motuna, vraiment, tout d'abord oyo toko retenir eza nini? Un, tout d'abord eza lokola insécurité, oza comprendre? Oui. Donc eza likambo nini? Donc na insécurité wana, moto aza sûr te likambo ozolinga asala. Yango moni akokende banzela mosusu, mpo soki oza sûr na likambo ozolinga osala, makambo soki osala yango te, otianga kote. Donc ntango osala ndenge wana, donc aza akomi na insécurité keno. Voilà, côté boxe ezomarche malamu malamu mosusu te. Voilà, eloko eza yango wana. Toboyi te akosala business, kosala transport, kofungola baclub ti toboyi te, mais na rang na ye oyo azali, na rang na ye azali, akosala babiloko ya ndenge wana te. Ozo comprendre? Aza un bon boxeur, ozo comprendre? Akozwa crédit monene, asomi mituka sika. Yango sika, compagnie mpe efandi ya propre la. Ozo comprendre? Mais na kombo na yako ozo pe ba bisa sika memi na kombo. Nazo loba donc voilà, po na rang na ye donc aza na kombo aza akoza na crédit facilement. Ozo comprendre? Mais tant que osala yango, tant que voilà que ndenge olobaki liboso, olobaki yango moko akende voilà. Soki ati box pose là akuti makambo mosusu po na minute oyo comme manager nanu te ke ba transport po olandelaka 207 camion na mboka na kin na kin eh bandundu eye na combien Oh, mutu passe ba soki camion pine tobokaki mais yo ozo préparer kumba yo ozo préparer kumba est ce que ozo préparer kumba ba bengo ke camion kendeki Mbujimayi Kananga kuna camion kwei camion baluki omoi te ke démoralise mpe na combat o 207 wana ebomi bato mpo 207 ebomaka ekendeki na nzela mponga bi ebomi bato bato bakufi yo kolo 207 il faut odénommage bato wana est ce que na moment ozo préparer combat est ce que ozala malamu mosusu te donc moral ezala bati bwati kuna masasi ebeti bato bakufi nde tomona dema miyibi bakotani na bwati nde conseil nini okopesa Martin Bakole soki ozalaki conseil na ye? Vraiment, conseil eza nango simple, ozo comprendre, bandaka jamais deux lèvres à la même fois. Ozo comprendre, oza un bon boxeur, oza professionnel, voilà, tala nanu kibox na yo tout d'abord, ntango tout d'abord primo na yo, première priorité na yango wana. Le reste là, toboyi te okoki koinvestir, mais sata na banque, ozo comprendre, tia mbongo na banque ebotaka bamille de mona mosusu asalaka, ozo comprendre. Donc tala boxe na tout d'abord, soki na la boxe moki na valeur osiki wana la asalaka mosusu kosala. Donc voilà. Merci mingi Sama Msosa, champion Mohamed Engambe, ezalaki plaisir ya koyamba yo na émission ya lelo. En tout cas, ezalaki plaisir. Yo nano s'abonner te, s'abonner na page na biso, cliquer cloche ya notification ekozala mpenza malamu mingi. Émission na bino elekaka na chaîne na bino ya YouTube As TV Media oyo ezalaka toujours présenté na nga moko Michon Noka, aspect spirituel, bopeto na nzoto mpe na molimo. Tolekaka mpe na Congo M Télévision chaque mardi na 20h10, rediffusion na 12h. Mpo na lelo nga na bino tosuki awa, bye bye. Congo, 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 peuple azali kolela likola bapoliticien ya moyibi, likolo ya bapoliticien ya kanyaka. Mikolo nyonso koyoka massacre na Beni, Ituri, Minembwe ekokende. Mikolo nyonso koyoka bayibi bamillion na mboka, banzela eza te, délestage, mai ya microbe, peuple azali kolela. Baseleki. ASTV Media. Aimez, partagez et abonnez-vous.